benga e makoko na ye kufuka mapana yo na ye bakite pe il faut la na malongi me tu makozi makamulo no ba awa ezanga mbo munene parce que papa zako e aza très grave wana a très puissant au moins makamulo no ba awa papa kimbangu yeyo ne ko mumba balo la caméra makambo e bino mbaina ta fumu longa longa na longa le pembongo eza na poli zela mais biso yete boyebi prophétie outa na Corée et pai ya prophète oya Corée révérend Moul oyo atinda kibino soki bolani maloba ya papa na bino te nkamba oyo enjo kulala bampuku papa ke ngani aza mosuki sabila kananzela na bango nde ba moni makambo ekosila papa ke ngani akomikufela te soki moyindo abikite Ah oui, balobe monsieur za se moko boye bia moto moindo ah bososoli ya biso baindo bwanya ya biso baindo to uta wapi to komi wapi pe to zo kende wapi toujours na wana alors servante semaine za toujours wana pona ko se pesa kabio na emission na bolinga ka mingi boye bia moto boindo alors c'est moi la Vérose matui l'autre m'a dit la blanche bakisi la kanga la maman de tous c'est appelez-moi la femme forte nayango likez commentez partagez abonnez-vous massivement beaucoup za la journée d'ici wana na ko profiter ko pesa ba salutation na nga na ba yanga na moni bon maman na nga maman makela Adèle ma maman chérie ma maman que j'aime beaucoup ba salutation na yo moni bongo mon bébé d'amour et bébé triomphe bébé yaya hein bébé triomphe diwa pauvre samo anangala lingaka mingi bambote nayo na moni bongo buta panzu depuis quelque part un buta sunda depuis Suisse na moni bongo kaka yambula babiso na bwa ki était ce que na sali du sumba lobi un homme na grand h hein grand h grand lac quoi donc Yemoko tonton de Lix, hein, Jérôme Moulenda, un beau tonton de Lix, c'est bambote na yo. Alors toujours na kadra ko se pelisa kabino bongo le loto e libino lisolo ya sika, lisolo o tokoloba. Si traité topé tokoloba, si j'étais bino moko boko découvrir lisolo ngwe zanin. Toujours na kadra wana bongo invité na biso mokolo mwalelo, il est ensemble avec nous tout moi kozi kamalando. Bonjour tout moi. Mato mingi yaya na biso. Ma Mantuila. Bonne va santé. Qui m'a gagné à la tumba. Attaque au. Bout de la sangue ou à passi. Bichon soukoué à la gata passouana. De Pessibino. Maton de vous. Voilà, merci beaucoup. Merci vraiment. Tout moi causé. Kamalanda Kanda ou Tikoloba était véreuse. Mantuila bandeau comme moi en souste parce que je te pouvais. Tout coup fait la qui manque. Moi, na ya gantier nanga azala ki sous na bisote il ne plie en vie avec nous alors tout ma cause kamana toujours na kadra wana ko se pelisa kabino to vandité to telemika rapona toujours ko luka koye babo so sol to pe bwanya ya tata voluzi kimbangu alors tout ma cause kamana to zongeli yo to beta ka trop ma solo ya tata kimbangu yo lo baite tata kimbangu azala kana bana misato abo ta balobito lo ba ya kala to lo ba pe ya sika to lingeli lo non to beta non li solo ya bana misato ya tata bana ni misatu ya tata kisolo kele tata dialungana tata dianginda mekan pe kobete la biso solo ya moko boni bango batambolaka boni bango batambusaka lingomba moni boni bango bapesaka lokumu na mosala ya tata tolingi toyeba vraiment matondo mingi ya Mantuila na moni emission moko kitoko mituna moko kitoko bana ya tata kimbangu na bango misatu tout bien qui bango bamfou moins longo bataille qui bamboua là baki bateau yo baki n'a pifo mais moi na a joué qui rôle naïe à pas qui m'bango n'a pas n'a n'yos moi n'a oué à la guimau pas qu'à nous à la quitter n'a pas n'a mis cette information qui m'bango
bango misato ba simba ki bilembo. To bana na papa ki solokele. Papa ki solokele. Papa ki solokele a simba ki nini. A simba ki kibokwezi. Politique. Et loko nini oye bungaki. Parce que ki solokele la ksi e monani. Na botelemi na papa ki solokele azalaki na kati na ye azalaki na oyo nini bungi moyindo abungisaki nini tangu na koyamba ba mindele moyindo abungisaki politiki na ye moyindo abungisaki nini kibonzambe na ye ki solokele emonani nini emonani politique ya bayindo emonani oh le 4 janvier 1959 tosi bonsomi nini emonani lingomba kibonzambe eloko kinini wana kintuadi kibonzambe nakati na bango emonani moko balobi dialungana ekokisami nini wana ekokisami komona ngai kimbangu eza komona o eza kati ya mwana oyo omoni papa de lungana est égal à kimbangu papa de lungana omoni kimbangu amikaboli na itibiteni misatu ye moko ya 21 o ya telemaki to biteni mine bolimbisi azalaka na molimo o azaki na nzoto te tangu abimi na nzoto nzoto na ekabona ki na biteni misatu na 1916 abota maki na nzela mwana Yesu ye moko amiboti pona ko kompo ayeba soki na miboti te yeba yango tangu na obane etumba etumba na ngaba okangangai pomfu mukima wa yebaki na etuma ona okota nango bakoluka bakanga ngai kokangama na ngai lingomba na lingomba ya ki ya bayindo ekukufa nde omonaki amiboti pataki ayi capable ayi na makasi wana amiboti yango baba le lungana yango lobi ekokisama nini oyekokisami mukolo pomfu mukimba ngala la necessité badat de naissance nous sommes mona kazango badat moko mindele batike la kimino ba mindele badat so ba le 12 septembre moko la mbota manaye moko le pe akufa naye ba to ansi la Congo ya bazolo de bango batie le 9 mars wana ba to ba wika mais papa ya mundele oyo yataki me mfumu kimbangu soki tutali mambota ama ya papa lelungana eza mbota ama ya mfumu kimbangu le 25 mai 1916 nde mbota ama ya papa lelungana eza mbota ama ya mfumu kimbangu yango moni na voa normal biso bakimbangiste fato fetaka feta le 25 décembre eza mbota ama ya Yesu te me mbota ama ya mfumu kimbangu Il y a le 25 mai. Mais, encore, tu me dis que tu es un bon ami, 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 tu es un bon ami. Quand tu as papa d'Angenda, tu as un bon ami. Papa d'Angenda, tu es un bon ami, tu es un Yango moni papa d'Angenda asalaki eteni ya kibonzambe mtu asali kombo ya tata kimbangu etombwama kombo papa kimbangu naba mindele bayembela ye naba mindele tina bamboka ba mindele kombo papa kimbangu epatani mokili mobimba mokili mobimba lelo na mona na bashina balati bilamba ya vert blanc Leo na moni na ba indie balati bazo ya nkamba bayeko fuka ma. Eza musala papa yangenda salagi. Papa yangenda
ayaki na politique ya kotombola kombo ya papa na bango na bana nyonso oyo ba mibengi ba prophète o ba mibengi papa na biso na kimbangu basala place moko na mayele o papa ya ngenda azaki nango mutu moko akokanyi na ye azate yango moni papa ya ngenda ye ekei nini ekei kibonzambe ya bota maki na mille mi 18. Voilà. Maintenant. Merci beaucoup tout mon cosy Kamalanda. Et ça année 1994. Afrika kufa makasi pe mla mokinde mobimba. Omoni na année 1918 fièvre moko izwaka mokinde mobimba. Batu bakufa ka 1918. Voilà. Babana ko benga ngo fièvre Allemagne. Et ça fièvre moko e bomaka piske coronavirus. Na bobo ta mea papa di angenda. Mm-hmm. Apa di angenda, ayaki yongo moni, aleka na ba test ya kibonzambe. Apa di angenda, ba mindele ba mekai. Soko za mwana, solo mwana papa kimbangu. Awa na Israel, mvula zo nukate. To lingye, noko sila biso mvula. Pe, atomboli maboko likolo, abi papa kimbangu. Kuyo kisa masunite papa nanga. Kukisa to kitisa, mvula ebeta 3 jours. Arrêt très puissant. Voilà, merci beaucoup tout mon cosy Kamalande, merci na babonné tout vraiment bozana pona kolanda biso kande to lobaka ce qui a ko commenter za commenter poser question tout mon cosy za na pona ko répondre alors tout mon cosy Kamalande lobi bango misato balakisa ki ba evre ya tata na bango tata ki soloke la sala ki ya musala tata dialungana aussi a sala ki ya musala ok kutu musika plus loin lobi ki tata dialungana ye wana tata ki mbang parce ki a botama ki sutu ndo tata dialungana ye wana sutu ke sutu papa ya ngena pe a sala ki ya ye misala ndengo a ye ko bota masusu e pa ya papa ya lungana ayi ko bota manakombo ya papa ki anganye omoni ayi ko bota omoni omoni makambo me ma mingi soki na lobi bolamu bokati kati bolamu soki na lobi place o eza erereza omoni mani ko finanga omoni abota misusu e pa ya papa Dialungana. Vous tout comprendre bien. Abota mine papa Dialungana. Papa Dialungana abota mis aboti papa qui a. C'est là. Et ça boya yo kanga mama. Mm-hmm. Papa Kimbangu. Mm-hmm. Amibo aboti, amiboti isusu na kombo ya papa Dialungana. Mm-hmm. Aye papa Dialungana. Amiboti isusu. Amiboti epayi ya musuki sibilaka. Papa Kiangani, atako na tangu na ye, itumeza makasi. Po, esuke liwana, apwe papa Kiangani, iswa mswe zate. Papa Kimbangu Kiangani, yeko sukisa. Apwe sa, simana bango, soki papa Kimbangu Kiangani, mukolo bango bako kende. Bazong sinzoto na mikila midimu. Sima nangu, Kimbangu atiki ni ngomba. Tangu musu, engana ye, akuma mukambi na nkamba. Tumako zika muna da zila na. Makamba minene bozi vila kango wapitona. Nalobi, me bine bo muna nkabwe. Tumako zika malandwa, nazali mwana bilaka. Mon papa Kimbangu alubaka kozonga na nzela bilenge. Elenge oyo asimika na vérité pona kobikisa bayindo. Isanga vraiment. Omoni papa Kimbangu ngani? Ata nanga bazoko ve nanga babota mi bana nyoso eba. Ezana mutu moko bana na kiti wana te. Toyenda sukisi. Zanga kiti wana mbuta mbumba bolimisi. Zanga kiti ata kiti ngo yangwana. Kiti papa Kimbangu yangwana. Qui t'a pas passé mon gimbang qui a gagné? Pour un jour, papa qui a gagné, on y a. Ah bon? Au moins, tant qu'on a refondé le temple, pour n'a pas le bic à Baïndo, mon colo auto, on a abonné la bisou pour son monde. Au moins, il quitte le gimbang qui a gagné. Oh, quitte, il s'est pas passé mon gimbang. Mais mon colo, papa, si mon gimbang qui a gagné, on y a. Il n'a pas un quitte. Donc, quitte, on a vendu la moitié. Tout cela comme mon colo papa Simon Kimbangu
ye moko vandaka mais ye bisa biso un jour papa ki nganya ko vanda ngo c'est noté à tout moko zika malanda biso to noté na lobby hein bandi me kabe ba ibe ngo un jour papa ki nganya ya ah moli ma ye bisa biso ah bon fan pa ko beja faki ko beja oh yo fitiste yo ka fitiste yo fitiste ko beja tia tia ah na kum vraiment vraiment ok ne si ko pop tu mu ko lo so tu ma ko ko mi protocole allez bino bando kini so mama so protocole avec avec 3 minutes 4 misu combien de misu 4 misu mo ata misu mi bale di bale mi bale pela ni kosi pisi mo ko awa 5 misu 5 misu so tous les bandes qui ont beaucoup mis en camp alors qu'on a zanu na bina boutou bokima voilà tout mon cosy kamano tout les bandes wana mon kinde mon boutou koloba été tata kimbangu amiboti tata dialunga na tata dialunga na pe amiboti tata dialunga papa qui a gagné dingo lobi été esuke iwana papa qui a gagné pana ye akubu za kimbangu te et ça passe pour abo ta kimbangu pour ye ye monsieur ici donc yenda clôturer yenda clôturer ko gane wana zolo bela wana uzulango wapi te e koma siko system molimo mpo mujota musankamba fo pona mana molimo monenge vatican katoliki bajira kango pona makila batu moko boete e kolongwa na likama makila yango moni na ta oyo bokomi komona mabe moko bona lingomba oyo bomona te tumwa kozi kamalanda yango na ya pogamo na baba benyo sele le garankamba oyo maba benti maba natanga papa dengenda bonyo ko yokate mabanga boita mina nkamba batu bafingami batu babeta ni mama kofi ezalati ça va tokota na ona lisolo ya ngotuma kozi kamalanda obeti masolo ya batata bango misatu tokende kaka o za pre emi kasi yon tokende obeti masolo ya batata bango misatu lolenge batambola ki batisa ki bango bongo papa arma kokoma mu quantité tunaka kasi tozo kende te tuma kozi kamalanda sokoto lito yeba batata bango misatu pe bango baboti bana na bana wana bango nyoso baboti moto amibota keza tata dalunga na tata kyanga ni wana bandi na kiti tolingi to yeba lolenge pe bango bazali kotambusa lingomba eza ndenge mona batata batambusa ki bapesa ki lokumu ya batata to ya bango eza different pas bien tolingi suko to yeba pali est-ce que lolenge batata bango mse tu batambusa ki lingomba bapesa ki lokumu na tata na bango bana bango pe baboti bango nyoso 26 bazo tambola kaka lolenge wana bazo zungisa lokumu wana to lolenge ni matelo mingi kata boka ngana pompe wana ko so wana ikota oh matelo mingi ya mantwila moni différence ezali na tangwa papa de ngenda bazaki misatu men lelo kati na bana misatu baboti bana mais différence za makasi ba papa ba yakina bomoko mais lelo bomoko eza suite pona ngai bozangi bomoko egis kimbangis ezali kopeze komeka maya papa Simon kimbangu kyangani Satana akoti na makila esantu. Pour le moment, na kati na bana misatu ya papa kimbangu, papa diange na papa kisolokene. Kati na bango, ezana ba diable ba koti kati na bango, po ba yeba kati na bana wana, ba kobi misambuma. Papa kimbangu waza wana. Pona kobe bisa miso na bango, parmi bana, ndenge bazali po ba musu ba lobaka 25 ba musu ba lobaka 26 mais kata 26 abana po ngana ko loba 25 te ngafana loba 26 na 26 bana nyoso wana bando ki pe bazali batata ba bota ki bango bando ki ango bon muntu ka yebaka o zemi po ezana omoni akoza bana ezaki kati na bana wana eza bango bakoya kobimisa kibonzambe na bana misa na bana papa dyangenda eza na bana basi mususu pe bamonaka babalaka basi me basi amonzoka ne diabe atindela kibango mama mususu babala ba papa wana ba papa misatu na bango misatu eza diable pe
atinda ki basi mususu baya kobala bana ya papa kimbango po ba yebi nzana na bango lobi kozali ezana ba mama musupe wana baya wana baya ba musupe baya pe baya pe na bazemi na bango mike mike ngada ntuma kozi kasi baya na bazemi wana mike mike yango moni soko tali bana mususu poso ko vandi mo mingi tango mulai ba tu dokola yo soki o ne tu saka emission voilà nambu ta mbumba ko mena o komi na zemi mwana zipe muta mbumba ilongi po buta mala na nzela mo me na kati na bana misatu si 26 diable pesa na kati bakoza la badiable bakoza ta mi bale to misatu mais j'espère oui ki bango très bien badiable na yibi bango azape mi moko na ngamba mokoto moko pa na mba centre to bazami bale aga mi bale to misato monso na poto azana ngamba azana poto mi deux village bangwana nga yomba mama banga la jour avenir nga yebisa pona ni ba omoni tara boza maloba nazo ba nani ponga ina lalaka na mfumu kimbangu nina vandi boye makamana zo loba yeyo pembeni azo yebisa na loba apesa suko mayele makamba boye na kusongo wapi na lobango Je ne sais pas si tu es là. Ça va toujours ne si je n'ai besoin de ma cause camarade. Est-ce qu'il est digne de la tête qui tue le papa qui a eu un jour, Nicolo, un jour à venir. Polingomba Moko Tikala. Quitte un monde à signer Lyon pour papa qui a eu Lyon. Lyon y a Bayindo. Mazana Manzakate. Mazana Manzakate. Minute. Azape na minute. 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 Moto lobiete kitsweze ya kuvanda un jour faki ekobita pape d'Afrique azanga manzaka na mindo lengeni pona eloko elongolie kwa kozi kamana to kati ote papa dialunga na pazalaka na manzaka na mitu azanga kango poye pa bota makaka papa dialungana voilà. Papa dialungana bango bayaki na eteni ya koya kobimisa kobimisa kombo ya kimbangu batu baye bayamu me baye ko sisa musalate mutu oye ko sisa po soki baba denge baba de lungana aye ko sisa musala alinga bota baba kanganyite ako elaka maka mukolo ngana okufa na bana bino misatu mwana moko ko bota mwana mubali mukolo ngana okufa ngai kimbangu na kobota ama ezaki elaka siko mukolo mfumu kimbangu na kufa eza mukolo baba ya lungana azobota ama papa baba kiangani azobota ama apa kiangani baba kiangani etikala kimbangu eza vrai mais yaza na manzaka tata siko ekipe sona esika wa kasi après deuxième indépendance bolobela yemuka lobaka kanta mazazingi ko sibaka kimpwata kimpeve après deuxième indépendance ne papa qui a gagné à Okoba na manzaka na mini. Lengeni. Hein? Salim. Change verso. To changer verso. To kolongwa na kibonzambe ya bamindele. To kota na kibonzambe afumu kimbangu ya yemoko. Tangu wana papa kia. So to komi wana. Pona mnitse yo. Tu sheme mena rom. Papa kia gagné mkondine papi. Nenga za wana. Parce que za kretin. Aza chrétien qui m'angiste. Moukonza ba chrétien. Comme on est pape. Tous les chrétiens du monde. Tous les chrétiens du monde. Bazali. Ba adepte. Ya pape. Yango balobi. Boyebi église qui m'angiste. Outi na. Na ekumenique. Ce qui balongo la bine pour na prière. Bo sambela. Na koma tata mwana moni mosantu. Yango balongo la bino na communique mais est-ce que
niveau papa bayambela kaye awa na papa kengani niveau bayambela kaye ana Kinshasa na gouvernement izani ngamoko très différent. Oui bako bako kanate po pour le moment papa kengani papa lekiye papa za mukonzi ya papa kengani parce que mukonzi ya ba Kristo nyoso ya mokili eza pape soko mukolo papa kengani akoza bonsomi ya molimo te lobelaka eza mukolo papa kengani akoza la sukrentete akokoma nani tango wana papa kengani babengi pape d'Afrique soa keta muswa kina gana bako yambaye to yami pape na biso pape africain. Soko bosomi ya molimo ngo wana ikosale manulenge nini pe kan ezo senga nini bosomi ya molimo to kolongwa na molimo to tokota kibouumba molimo tokota kibouumba molimo ezali ndenge tokoma ki ba chrétien tokolongwa ba Kristo tozongi tokomi ba kimbangisme tokomi na religion kimbangisme tolongwe ba chrétien kimbangiste a efwase makomi ya koma ya kibuzengi église de Jésus-Christ sur la terre kimbangisa koma église dédiée sur la terre le son employé spécial pour mon kimbangu au église de Jésus pas au moins na mokili mobimba soke na ba misima ma batori mosquée na mosquée na bango bango ba teyaka maome ata motinda mi nzambe soke na ba bouddhiste balobi bouddha ata motinda mi nzambe mais oyé pa ya ba kimbangiste kimbangu ata motinda mi ya Yesu ata ke Yesu ngozala na yete ata ke Yesu ngose diable Yesu ngose ni super. Voilà ce que je veux dire. Ce qu'on a évité pour élonger à Yesu, autre monde dit Melaki, Kolo Elongi, Aloba, Bolongo Langa, Nabegiz Nabino, Botia Kosambe la Combo Langa, Natuna qui filme à Pamba. Bakimbangi, c'est Bosan, beaucoup de TikTok. Nengenini, Combo Naye, Combo Ikei, mais. Yangono kosenga papa kyangani mukolo akolongwa chrétien eza mukolo akoma na minu pe manzaka voilà tout mokozi kamalanda uti koloba ete ce qui to landi malamu sele lo benina yo lo biete na batata bango misato babota ki ban mais na bana wana bambo mama bepe bazalaki na kati bango lelo bazali ko bundisa lingomba tozongi na batata bango misato to tali bien etambo le tata ki solokele tokine etambo le papa di alungana tokine etambo papa di angenta bazalaki trop dire est-ce que na tango na bango pe bama be banda ko sala mate ce qui bama be banda ko sala banda ko bimsango na poisate oh lelo différence ezala bama be zo sala mame ezo bomba toko mina suka papa ki anganya za musuki si papa ki angani aza omoni papa ki angani aza océan aza aye ko suki sa elaka yende atelemi po asuki sa elaka papa ki angani yango moni atangu na ye mabeye makasi mais alo bakate eloko ngana zo senga na ikaka boye atika oui ametika batambusa ye mais ye atambusa lingomba po papa ke ngana atambusa lingomba te papa ki angani na bango nyonso ne babotami ezaka na mutu moko ayebiye ezaka papa mbenza na bango tu ndenge bazawana mutu moko ayebiye ne babotami wana mutu moko ayebiye ezaka papa mbenza esuki wana ba papa zako ba papa rigen papa zako mama marie papa zako tu ye fois que le tube la papa ki angani
sokite balongo mutaka na zobi malibana izala soni pour l'église kibangiste papa zako limbisanga ebo ya très dire limbisanga papa soit temps yo na famille mobimba na bana fubo kene fukama ipa ya papa kimba ngianga tango zo fukama ko soyez grand frère été ko soyez petit frère été mais soyez papa soyez koko benga e makoko na ye ko fukama pa na yo na ye bakite pe il faut la na malongi mais tout makozi makamune no ba awa ezanga mbo munene parce que papa zako est très grave voilà, très puissant au moins makamune no ba awa papa kimbangu yeyo ne ko mumba balola caméra makambo ebino mba ina tata fumu longana nanyo longona le bongo ezana po zela mais biso to bongo longona bongo demonstration longona bah bonne bonne la nation de part et d'autre na okima wa ngali na kima na ngai na ebitinga pe na ko mona to bino ne mutu ko mona e tika munu zo oya ko tala na television azala misu mi bala mona tika misu ne fonga ma ba la camera tala ma kama solo ba munu to pesa ma zo ka oyo elili oza awa oya moni a ko melepso na commentaire ke na mona ki yo yo na ngai sambela omani muntu oyo azoye bisangana loba papa zako azo temps ya ko singa pe asala ata inane na nkamba abima kinchasa te kwa tata kimba onde mtaibisiyo parce que asi pour le moment azamoko oyo basimbisi pe soki lengomba ekopanzana parce que lengomba kimbangiste soto kibite moma otsanango toke na moma ngombe pantana ngombe kokuya tokozonga soki bako me rappeler babaki mangwa yebisinga na yebisabino boyebi prophétie outa na kore boyebi prophétie outa na kore epai ya prophète o ya kore révérend moul oyo atinda kibino soki boliani maloba ya papa na bino te nkamba oyo enjo kolala bampuku siko papa zako kozala moko te ya baye o bakokisa profesi wana papa kozi tuma kozi ebi ke papa kimba ata kuna danger ata kuna danger tango obi atindi oloba mama lobo nyonso zolobo ebi ka ata kuna danger ah, tiens, on a danger. Ah, il m'a protégé. Ce qui est le bien, on a kingai. Ce qui est le bien, on a. Il y a danger. Mais, il y a un lobby qui est le bien. Voilà, merci beaucoup. Ce alors, qui bango, moto a monné sa lié passe pour attendre combo naïe. Abomingai. Mais, ma coco bomanga est très puissant. Parce qu'il y a un bataille naïe. Au moins, il y a un mot yembaka, qui manque de yembaka. Na bomba mi na kolo na kobanga satana pona soso likolo lobi ko senkolo matondo mingi. Voilà, merci beaucoup tout mon cosy Kamalandwa. Alors babonne bozo ta l'absolu de part et d'autre et monsieur Zalaki physique mais comment ko ta spirituellement bino mo bon spiritualité ko tina kat et comme tata na ibite bino ne bon mon tata kimbang alors moto tout o ya moni tata kimbang ndenge tout mon cosa buti koloba s'il vous plaît bo comment bisona commentaire ngana mona ki ye c'est vrai alors toujours na ko continue ko beta disso msamo ko mon lotoloba ki etele lotozo beta disso to loba ya kala to loba pe ya sika batata bango misa to lo lengeni bango batambola ki boni bango ba memaki musala ya tata na bango e na bana o bango baboti lelo o tuma ko za ibisi biswete tata dialunga na ye wana kaka tata kimbango e asuki wana te ami boti disso na tata kiangani o to za na ile lo alobi suite fa ezayi a parier moto mosusa zalite chose grave ke plus loin alobi ete kiti oyo tata kianga un jour à couvrir la route. Ngai na yoto yebite mais et wuti na monoko ya tuma kozi kamalanda. Ne alobi lisusu ete na bana batata bango nyonso bambu mama be bazana kati yemoko na
misato bazana kati bambu mama be oyo voilà oyo bazo baby sa musala ya tata mekasi tuma kozi mibale na sana tuma kozi kamalando bimisi susu maloba moko ya kitoko olobi ete ezali ngonga ya suka yango wana makambo nyoso ezomona na polele yango wana tata kiangani azana bitumba apaka ngani aza mosuki sabila kananza na bango nde ba moni makambo ekosila papa kengani ya komikufela te soki moyindo abikite mais siko ane ya suka ya bokabonye biski mbangise eza ane o egiski mbate suje ko kabon ane ya suka ya boyokani entre mokoto na centre soki bayokani te ngombe ko pandana penzambe akoboma papa kengani tumo kozi kamalanda yoko maloba mibali Nalobi ya. Kati yangu na kukufa te, soki bilaka eko kani te. Nalobi boy. Kati yangu na kukufa. Moto kumi na tango bilaka, bilaka yangu to koki. Omani tango mize se sili kas. Papa kenga na ibi sekba gimbari tutonga mize. Après mize se sili. Ni mize. Bato tonganda kwa bana nkole. Nalobi ya. Nda kwa bana nkole zango bambriyema. Ah bon. Kwa moni siko yo, toke ni banda kwa bana nkole wana zango bambriyema. Elake zalaki totonga mize après mize ataki mbango akokisi voilà. C'est ça fin ba ma, oh ndako bana nkole e anga bambriema egizi kimbango c'est la business papa kenganyite ba yibi c'est papa akonko akonento nane si totongila bango bana nkole nan te boyebisanga tangu papa lobaki makambu ya nda ya mize alobaki soko tonga sumi ndako bana nkole te tolo ba vérité omoni papa kiangani tant oyo nyoso est passé na 2023 papa c'est mo kimba kiangani avanda ki nsa makase hein avanda ki abana ko lukani exception non secret abana babane ko zongisa yewana po ayo kanisa lingomba bayokana esika moko po babenga na satana mais to yokana na papa kengani boyebisanga banda 2002 papa kimba mkengani akati Brazzaville comme les fois akena usa ni na Brazzaville ko sa bilanga na Brazza ko kena fongo la radio. Et qui voyage à Molimo? Batinda qui est pambadé. Batinda qui est à Kenesso à Naples. À Kenesso à Naples. Pour mon Paul, et si papa Paul a dit, il y a mon côté amitié à Kiwana. Ba papa ne bati à qui est. Et c'est quoi Zaina Mokoto? Et si ka oyo le pole lo akamba bato. Voilà. Nani mouza tineke na Angola. Isa ba papa kende. Et ce papa kanga mouza tineki papa Paul na Angola. Yo Paul kende na Angola. Tine mousika kende. Ba eba ki tina. So papa kanga tineke na ki Brazzaville. Po kuna. Ane abe nga Paul yaka. Vanda. Ah. Ah, t'as beau t'as mis papa à mon côté. Mais t'as beau t'as mis maman mon côté. Ah, t'as beau t'as mis papa à mon côté. Jusqu'à y en aller. Et c'est là que le papa Paul n'a papa de Lungana, n'a papa Ama, basa y en aller. Est-ce que Babi n'a matrice à mon côté? Ce que Baya Kana Bangou n'a pas, n'a pas de Bangou. Au moins, ni. Mais ah makambo yinza même fou mon pardon bon limbisi n'est-ce pas colobela makambo rien que la vérité tout mon cosita mais aux étudiants on a posé les bains de basse au sol là que vous engoulez yo le vieux bamba mina en colotte mais bon les bains naza les kelele place na gangue la ka place na place comme on a gang à place il va y avoir les deux sur la carte matondo au moins église kimbangi stende aza c'est là. Il y a le bio qui est là. Mais papa qui a gagné.
ta auto komi nango esengeli aloba koloba ya papa ki angani ezali pote bilaka ta kimbangu mizende za ilaka tuzongi si mi bokoko na biso sikoyo papa kimbangu ki angani aloba même poser na biso za soki papa na lobi soki papa ki angani ane o eleki po moni papa ki angani na biso na 2023 bakulu babeta ki deja mandamu baningi soko nzoto mais papa ki angani abela ki mamukela 2023 depuis 2000 ans 2002 ane boyoka ko bela papa simo ki mbangu papa ki angani te bango moko balongo batita kaye mais na 2023 awa so papa ingana ki bino bandimbo yebite Papa qui m'a envoyé des sangs à Bella, Namoko, Nassal et Angobon, on a pété alerte. N'aime mon papa Arma. Mais n'aille pas papa Arma, papa Arma Lelo, basa déjà na papa qui m'a envoyé gangé la kibango, boke n'en kamba. Mais n'aille pas envoyé des sangs à papa Arma. Bon matin à Moutouka. Bon matin à Moutouka. Ce que bon matin à Moutouka. Bokende tinankamba ata babengani bino bokita na mituka bovana na babele ata babeti bino bafimbu bondi mabeta bino fimbu papa Armand bosala yango avant to koma na juin bokene nkamba bokene na kimbangi te papa bakopela kimbangi te bokende ata batie ba soda na nzela Et si vous avez un barrage, vous avez un barrage. Bola lawana. Ata 3 jours. Bola lawana. Polingomba, Fumukimbanga, Alinako, naye. Mais il y a un peu de temps. Entre deux cas, Bosang, ça va papa, Minsa, tu vas faire un peu ou va pesa force na bango. Matondo. Voilà, merci beaucoup, tout moi, Kozi, Kamalanda. L'issoya en Zambé, Nangambo, déjà, Zosa, Absosin, Kanet, le bar, et télévision, et Zalingong. Alors, tout moi, Kozi, Kamalanda, va abonner vraiment Baza Kosi, qui était dans Malobana. L'autre Foloba, qui a été, l'olenge, tous les deux côtés, Baka, Wani, Koufe Kozala, entre Nangambo, Wana, Tongambo. Oui. Yo wana lolo ibisi biso ete tata ki nganda za suite fin soki asili simo kano te ya kukufa te kaka yo wana so yutu sukolo ba awali susu ete soki kaka bayokani te kasi mtama kubeta bangu tumwa kozi kamalandwa kiti oye zoze la nana ya kufanda kiti oyo eza kiti ya mfumu kimbangu mfumu kimbangu wabaki nana ya kufanda kiti papa kangani suko soki ya kufi nana kufanda seki profesi kimai Bon, est-ce que yo zana elikate bako yokana ka un jour? Ti, kasi tozo solo la ngai. Ngai na zo loba po ba yokana. Ah. Nazo rappeler bango soki bo yokani te, nzamba ko boma bino. Soko yo est-ce que na boka boni nzamba ko kokisa bilaka? Tu moi. Na boka boni. Tata kimba onde nzambe. Hein? Tata kimba onde nzambe. Eza bongo ti. Bon. Papa qui m'a envoyé un Zambé. Zambé 4 n'a pas tout. Zambé 4 n'a pas créateur. Aza créateur, puis voilà. Ah, donc créateur, on a. Ah, Zambé 4 n'a pas tout. Zambé 4 n'a pas tout. Maza créateur. Aza créateur. Créateur en dénal. Hein? Créateur. Donc créateur, Aza Kalouling, il était créateur en dénal. Koko Bengi n'a pas bon, il n'y a pas créateur. Bisso Babengi, Mpung tout le monde. Zambé a semi-zoulou une toto. Mais tata qui m'a bien accueilli pour tout le monde, n'est-ce pas? Va bien accueillir pour tout le monde. Quel n'est pas coco ya kala te? Va bien, ils ont enseigné même à casse. Mon colombo sous au salade, mon tout n'a pas de côté pas jouer. Voilà, merci beaucoup, tout ma cosi, Kamalanda. Voilà vraiment, et Zali et l'eau comme très profond au colo belango, mon colézali koya. Alors, tout commenter, tout liker, commenter, hein? Sauf Mosan a posé. Point auto touché na tout ma cause kamalanda to continuer ango commenter to dans la posa ya continuité na onde to kozongela tout ma cause pona ko continuer ango